Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice R9 Fabrice. Mobali Mateo. balingaka mwasi lolanga nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi kabulo tv yo lumière kabulo réflexion réflexion double cd fantomas engayo balobi elala te elamuka toujours balobi tosabone chaîne eza moko ça c'est dj maboko taka ngai wana sabone bongo bino tomoni yango na youtube toza wana moko kaka réflexion tobandela réflexion réflexion lumière kambolo yango wana balike esala biso bien tozala na nsima na mpo esala g bongo toujours réflexion réflexion lumière kambolo tv chaîne eza moko bosabone bosabone bokozala desi te lumière kambolo tv bonjour na biso banso Hola famille, famille. Bonjour, bonjour famille, la famille. Naye koloba na bino bonjour, journée malamu, butu malamu, ntango nyonso bokotala euh, lisolo oyo. Naza na esengo mingi tomonana lisusu lelo. Eza ngai wa bino Ndande Pachador, votre frère. Bandeko na ye lelo mpo nalingi na reconnaître bato mibale. Nalingi naloba merci na bato mibale yango nalingi nayebisa bino boyeba mpe bato yango eza banani. Voilà. Eh, nalobaka na moke tozala reconnaissant, tozala reconnaissant epai baparent, tozala reconnaissant na baprofesseur, na bapasteur, na baeglise, na gouvernement, na l'état, na pays. Tozala reconnaissant oyo bato malamu baza kosala. Reconnaissance eza eloko moko très important epai ya bana na Yahweh. Ndenge tozala na mokili oyo, toza bekelamu ya Nkolo, alors tozala reconnaissant na moko na moninga. Akoki ozala musulman, asali eloko ya kitoko, loba merci, tu as fait quelque chose de bien. Aza chrétien, loba merci, osali eloko ya malamu. Aza eh, ya bukoko, merci, osali makambo ya malamu. Nyonso oyo eza malamu, esengi tosengaka nango merci. Tokabolaka te. No ya musicien, ah yeah, non, moto so asali bien, asali bien. Bien ezali bien, malamu eza malamu. Esengi tosala malamu. Voilà. Naza na parc, ah, mwa makelele kozala, bana bakotambola, bakoseka, bakulutu bakoleka, ba voiture pe koleka, mwa makelele kozala, mais nasengi bino kaka kimia, boyeba na kolanda lisolo oyo na mwa kimia kwa. Voilà, to na libanda lineti ebetami pamba te moi. Ya basali biso grâce, abimisi moi lelo, yango tozosepela na moi yango. Napamboli bino, ngai ndeko na bino Lindanda Ambassador, nazali awa po nayeba na kopesa merci na bato mibale. Bandeko tozala reconnaissant, tozala reconnaissant. Mais avant nakokende mosika, nangaki totanga makomi moko eza na livre ya 2 Rois. 2 Rois chapitre 2 verset 23. 2 Rois chapitre 2 verset 23. Nga na posa totanga makomi wana esika ozwami. Fongola makomi na yo na Facebook, soki wapi ofongolela yango, fongola otanga, oyoka lisolo mo eza wana. Lisolo yango mpona kokomisa mwa mokuse, ya lisolo ya ndeko moko kombo na ye Élisée. Bandeko, Élisée azalaki prophète moko ya makasi. Après Élie, Élisée ayebaki na esika wana mpe atambolaki kitoko. Élisée alaki moto moko, moto na Nzambe. Moto na Nzambe ateya masolo kitoko. Mais mokolo moko Élisée abino esengelaki akende quelque part. Kokende azo kokende, azoleka esika moko boye, bana mike ebele, bana mike ebele, ya mike na lobi bien, bana mike, mikolo te, bana mike ya ebele. Bana mike wana baye bango nyonso bakomi koganga, moto libandi, moto libandi longwa, moto libandi gaze, bazogangela ye moto libandi. Esala Élisée pasi. Eza tali na bino bana oyo nga moto libandi ya bon. Imagine libandi ekomi lokola eloko mabe. Libandi ekomi lokola someone who's ugly, but you're not ugly at all. Mpona ka oza libandi, bamoni yo moto. Moto ya libandi, moto ya libandi, tala libandi. Élisée atali kaka bopa, alakeli bana wana mabe. Suka nango esukaki mabe. Bankosi mibale babimaki na zamba, baye badevore bana wana kosakana te. Moto alibandi. Ndeko, kebaka kosekaka bato na oyo eza defo te, na oyo eza bonzambe, oyo Nzambe asala akele ye bongo ke ye ekokóma na ntango moko boye akóma libandi, yo ozoseka ye. Moni bana wana esukela bango. Bandeko, biso tanto ala bana mike, même chose ebaosalama tanto ala bana mike. Ngai personnellement esalama ya trop, okaka bo ah moto ah père no libandi, ah ere moto bongoli ono baka libandi komi ndibali, ah ndibali, ah kaya dessin. Donc toloba trop, ah père na bino kaya dessin, mama na kaya dessin. Donc moto na moto aloba ndenge alingeli, ekoma kosala pasi. Basi mosusu pata, ah ngai ngai te, nga te, nga mpena mobali mpena ya libandi rien na bala te, ah nga mobali na libandi ya rien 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 na bala te, nga ti mpena ozala nyonso oyo oza mosu ozaka libandi yoleka te. Bandeko na ngai, ekosala pasi pasi na mitema ya mibali. Sikoyo imagine ti bango sikoyo na bamasa mosusu bobanda alata ekoti, alati ekoti ntongo ti pokwa, ekoti pamba te, azobomba kaka libandi na ye wana. Omwasi moko baloba libandi ezala kitoko te, bana moko baloba libandi ale ekota ye kati na ye, amona minaki nakoma elongi mabe, nakoma nala bogar, sikoyo nakoma fojo te. Oza fojo te, oza toujours bogar, toujours na temps, ozo comprendre. Eza sikoyo ndenge wana, mais ebetaki motema. Bandeko, Asians, Americans, Europeans, Africans, Australians, tout le monde, les 5 continents oyo baprofite babino libandi, tomona mwa compliqué moke, bakomosala basuki wana, basali basuki wana, bamama baperike wana, ermo olati yango, bakati yango papapa, epesi mwa bien, esala lokola suki yango soki ndeni, mais eza originalité. Nzoka yo mpena oza na motu ya original, libandi na yo ya bien wana obombi yango, ah, mwa soni pa perike, mwa soni pa ekoti, bando obetaki ekoti na ntongo tina pokwa, elongwaka soki osukola, elongwaka soki kolala. Moni wambo olukela bato. Bandeko na nga, eza pasi, eza pasi mingi, faut kostope. Mais na ba année 80, ndeko moko oyo nangi nalobake merci, grand père Bozi Boziana, merci Bozi Boziana, ayemba omoni libandi soin, obimi libandi soin, ebongo ya palengos na Kinshasa, soin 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 soin, obika baswango. Omoni ntango Bozi Boziana ayembi nzembo wana, merci Bozi Boziana, merci. Ntango ayembi nzembo wana, na bajeune, na bapapa, na banane, tout le monde libandi, okakatisa na libandi, akatisi na libandi ba oh, ngai mpena namona masa na ngai moko mpenza akatisi libandi, me na mwana moke, ngai mpe nalaya Dimitri, me nalaya dimi na mwana moke, me libandi mpe nakatisi libandi. Bandeko, etambola ndenge wana, eya koma na moma moko boye, elobi na lisusu moto alingi libandi aza susu te, bamama ah, mpe libandi ah. Mais na 21st century nde toza boye, 2025, 2025, ndeko moko komona ye Fally Ipupa, merci Fally Ipupa, merci grand musicien, merci Fally Ipupa. Moni non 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 non, trop c'est trop, nga mpe libandi yango emonana kaka tellement moto monene, aza grand musicien, ayebani monde entier, arazango kaka, alongoli ka suki yango, mokokoli mpenza, kovo mpenza ya solo. Ntango akati mokokoli, akitisi yango nyonso na se, nini esalami? Ezwi na bamikolo ebele te, ezwi na mikolo ebele te, presque bato tu balandi kovo kovo kovo, asauve bato ya mabandi. Bandeko na ngai ya mabandi bakomi na libre. Oh, oh my God, let me breathe. Bandeko na ngai bapemi, balongoli mpena ekoti, e motu ezwa mwa mopepe. À cause ya nani? Fally Ipupa. Merci Fally, merci. Bandeko, tozala reconnaissant, tozala reconnaissant na motu nyonso oyo asali malamu. Motu nyonso asali malamu, faut tozala reconnaissant, to reconnaître ba bienfait ya bato, to reconnaître yango. Ya lisumu te, ya lisumu te, eza bien to reconnaître ba bienfait ya bato misusu. Azala musulman, azala chrétien, azala bouddha, azala libundu dia Congo, azala koko, azala nyonso oyo aza malamu, ezali malamu, mabe eza mabe. Ti asali malamu, reconnaître, reconnaître yango, reconnaître mwasi na yo na malamu oyo asali, reconnaître mobali na yo na malamu oyo asala, reconnaître tout le monde, papa, mama, bana, bandeko, bafrère na basœur. Faut to se reconnaître, faut to reconnaître tout oyo eza malamu, oyo eza bon moment, eza bon moment. Pasteur ofandi mpe nalobi no, ezala na terre mpe oyo ya mwa mingi, mais na te eloko moko oyo eza mpenza, donc oyo ezosalama lelo kua, na te eloko ezosalama lelo. Na ntango ya kala, koyoka ezalaki soni, on dirait kozala mokuse. Ah, muta mokuse, ah, bafinga mokuse, moto abongi. Mais jour toyokaki mpena de mokuse, de mokwata, de mokuku na bato ya mikuse basepela yango, bafingi bango te, bakumisi bango bademikuse. Oh, demikuse ndeni apepele ya kimia, c'est bon, merci, merci. Demokwata, demokuku, ah, ndeni ko bien. Tu vois pourquoi ekomaki elo mwa kitoko? Bandeko, tokomisama mosusu oyo eza naturel, tokomisa kitoko, tolakisa kitoko nango kua. Oyo nyonso eza naturel, komisa kitoko ya kitoko, eza kitoko, ezodépendre te o soki aza nini. Non, soki totamboli neti tozali awa na parc, nde nazali awa, est ce que nzete oyo bakoma nzete na musulman, mabele oyo bakoma yango eza bachrétien, oto likolo oyo moi wana kaka ezobima, est ce que eza babuda? Moi eza moi, eza mpona tout le monde. Banzete eza mpona tout le monde, tout le monde. Donc nyonso eza malamu, eza malamu, nyonso eza mpona malamu na biso. Ezodépendre te na nasali yango. Bilamba tolataka, nani asala yango? Babike chrétien moto asala plan, chrétien moto asala yango? Non, tobi moto asala yango te. Biso tolati kaka, tolobaka merci. Ah, moto asala plan, merci. Ah, asala yango bien, ozomona asala yango bien. Nabwaki na mopanzi, asala yango bien. Nani asala yango? Nakutana na ye te, nayebi ye te, namona ye te, mais asala yango bien, merci. Ah, elamba pepele esalama bien, merci. Lelo mpe merci Fally Ipupa, merci. Ouais, merci. Ana bete, merci, merci, merci. Vala mosika mpona de mokuku, merci, merci. Grand-père Bozi Boziana, merci mpona bimili bandiswa, merci. Tour na biso pe te, tour na biso tosala mpe quelque chose. Esika ozali, kanisa mpe sala quelque chose ya bien. Tokumisa mpe Nzambe na nzela biloko mosusu. Libanda eza lisumu te, libanda eza mabe te. Okomi agli te, oza toujours jo, oza toujours beau gosse, beau gars, oza toujours, toujours oza échange nango eloko te. Suki nde moto elongwe, suki elongwe esika wana, okati kovo nyonso, omoni biso kitoko koleka. Ta nde olongoli ekoti, okomi susu do bien, olongoli ekoti na yo, opemi, ozwi mopepe. C'est pourquoi, bandeko na ngai basi, bamama, otika koloba mama ndenge wana e malamu te. Botika koloba mama ndenge wana, botika, eza bonzambe ya défaut te. Bapapa, bino mpe soni te, tika yango ezala, zwa mopepe. Bon, ya pambola bino. Tolobi mpe mwa mingi, nasenga kaka ke moko na moko aluka mpe koma kosala malamu. Fally asali, biso mpe tosala. Makomi eyebisi biso. Nature mpe eteyaka. Lelo Fally Ipupa ateyi. Bandeko na nga ba pasteur, ba professeur, ba gouverneur, tout le monde, c'est le moment. Biso mpe toteya. Toteya nature, toteya peuple de Dieu. Toteya bana na Yahweh na ba façon ebele. Nalobeli mambo ya miziki te, nalobi simplement mosala oyo bato mibale basali. Grand-père Bozi Boziana et notre frère Fally Ipupa, grand musicien. Ayebani makasi. Oyebi. Ya pambola yo. Merci, ya pambola bino. Mbala sima.